esili mais à radio bendele eza appareil côté eza papa ngwana te eza ilopo mais siko tala ndenge basakana papa ngwana tala ndenge bafingisaka papa ngwana yo za kimbangu state mais kulu to libita kimbangu state ah bon kulu to libita kimbangu state nani makeleka na yo kaka passer kimbangu state réagis que moi c'est nani papa Simon Kimbangu Kiangani papa Simon Kimbangu Kiangani ok là doit respecter bon tango et politique namba qui n'est pas papa Simon Kimbangu Kiangani nankamba kulu to libita osala émission finga ka komi kolabo ou bien ndeko makeleka osala émission que non qui Simon Kimbangu Kiangani po ayambila ni politique nambe popolele peuple congolais vous avez ngai mongonga résistance boya na les congolais de boya komona syndicat de kolo ni na memeli bino syndicat de kolo boya ko soutenir syndicat de kolo aloba oroka ke no kwanat bana nanga mukolo boko yeba bato bo benga bango ba kolabo nde ba pesa nga ba information na travailler na bango boko kamwa linga na zo balelo côté politique est bizarre politique est bizarre si on est là ce qui Félix Tshisekedi na papa ngwanda il faut bakutana yoko bani mongongo nona ko yokango so politique c'est 5 qui non bakutana yoko bani oko fika zo papa ngwanda syndicat de kolo boya soutenir syndicat de kolo mbote bandeko pe balandi nyonso ya 3w.od143 balandaka Kongo alenga lelo tozali awa na mboka colonne surprise munene tozali chez Alain chez Mama Kati na Mulheim boyebi ke afroshop kenda sango tomoni lisopolele na kati lisopolele mbote ndeko ngai Kongo alenga mikolo bele ndeko ngai mikolo bele lisopolele sango no panzani lisopolele abominani lisopolele otobiso toyebi mais liboso avant tokota masolo ni abominani ndeko ngai toyeba boni na santé na yo santé ça bien nazalaki na moi grippe depuis semaine passée samedi même dimanche ti sikola kanisa soka mwa ngongo na ngeza malamu te moi grippe ezalaki mais dosi tomeli obamelaka. En tout cas, les soupolés to koto awa na Afroshop chez Alain chez Mama Kati. Alors to ni to yeba awa oye osa nini awa. Bon, naza mwana mboka ngana lia karanga obele bio. Biloko nyonso utaka na mabele nanga. Awa ndi place ngana ko récupérer. Awa ndi place ngana somba kabandunda ngai. Nyonso sengeli ngana lia ponga na lia ka obele biloko na biso ya Kongo. Fufuranga manyoko. Makambotu ezalaka obele awa yango zupe chance ngapera zokota yo po zokota tokutani baninga mibale ya motemba oyo tomesani kopanza basango mpona mboka na biso Kongo. Matondo mingi lisopolele vraiment ngape na lukaki yo lokola na moni awa motuna liboso toni toyeba boni santé ya pariko po toyebi ke yo ozali moko oyo azali bongo na kati ya pariko boni ya pariko apareko nakanisi apareko ezali malamu mais apareko ezali malamu te mpona kiko kozala hypocrite malamu te ndenge nini lisopolele apareko ezali malamu te mpo ngai d'abord nasi na longwe na ngai na kati ya apareko olongwa na pariko na longwa na kati ya apareko liboso anga kolongwa na kati ya apareko bambutumbutu yango ebandaki na longwaki na apareko mais bamama oyo ngai na mobiliza mpo na apareko balelaki mingi o papa kotika biso te fanda na biso wana pesi mama na ngai Adolphine oyo azwami na Munich apareko Munich oyo alelaka butu moi mpo na apareko kende liboso nayokelaki mama na nga nafandaki na nga nabi mama tozonga na kati ya lingomba tobunda totala soki lingomba okende liboso nsima nango secrétaire général Mbikai Clovis ayaki ya na colonne tokutanaki ne na Banof nayebisaki clair ndenge apareko ozali kotambola ngai nazalaki nasi na longwe mais confiance na bamama na ngai confiance oyo bapesa nga na lite oyo bateyaki nga yango bomoni ngai na ndimi na continue na kati ya apareko nsima mikolo ndeko na ngai naye komona ete kozala kati ya apareko eza lokola ozala kati ya libabe naye kosedeside ke na longwe na apareko
zela na liso polele kongorenga non zela ngala silisa polele lelo okozo to kopeso maloba liso polele eloko to lobanga na comprendre te kozala na kati ya pariko za neti muto za na libabe donc ndenge ni mekala ko motsa biso pona ni donc papa Ngwanda oya lelo atelemisi congolais nous surtout na diaspora lelo soko za na ye oza na libabe liso polele mais respect na papa Honoré Banda Zamboko Atumba papa ngona respectaka papa zo apareko apesa biso to kamba pareko papa za musika et puis papa zo contrôler biso te ce qui papa zala ki zo contrôler biso mais tant so apareko ezali bien mais ndenge papa za musika to kutana kate to mwana kate o to salawa o ba to pese ba rapport mais balingi ete et non ko ekufi mais zo bisaka président papa Honoré apareko nde yango de faire non et loko zo kufa yo solo bakagena apareko papa to zambi zabe non mais na minute oyo nde papa Honoré comprendre siko que non banani o ba bomeli apareko banani o balingaka banani o balingaka ete banani liso polele parce que likambo ba tout to landa ba to belé ba longwa ba telemela likambo tele apareko mais ka komo nani yango azoboma apareko ba cadre apareko bata ba irresponsable oyo banda na Congo bazalaki même pas responsabilité et loko ta mokote batikala pe ko sala na Congo te chance apareko salami ba pesi bango mukumba apareko nde bato akoti désordre ba irresponsable la biso s'il vous plaît ba irresponsable mais ba responsable dans apareko baza négligé Matondo liso polele motune yali parce que lelo to yebe ke bato belé to landi ba na Facebook partout réseaux sociaux ya ko yinda to yebe ke apareko oyo radio patriote to bengi radio bendele et telemelio to ko tala no elo ko tena limbolela yo bato belé ba kima na apareko ba loba eloko te bato belé ba rejoindre ba mouvement nyonso ba loba te ba kindala bango na kimia mengali sopolele mais batutu bayebisa bayoki yo babike papa Ngwanda lisopolele oyo kombo kenda sango lisopolele dekora ngai kongwarenga yo kangai bandeko banso baeba avanga na tika pareko président nanga Willy Kabankumu o azali président pareko Allemagne o le rozo informé yo ki apareko Allemagne eza kokufa apareko Allemagne eza kokufa ozala garanga Barenyo boni apareko to salia deux fois. Te koka qui fait personne. Loba vérité frère. Ozragananga. Oui mais ce que bobomi yango ndenge ni. C'est là. Ndenge ni ne kufa. Mite mama B. Yaba congolais. Mite mama B yaba congolais. O bundi po apareko ke liboso. O komala yo mutozo bunda. Soit disant ba cadre wana akobenga yo encourager yo. Si mana bengi batu mususu abomi yo si mana zongeli yo abomi batu mususu batu balinga balia na Allemagne webiti batu nge batiana bambelia si otaka maelete beto bomana wat on comprendre papa nanga Kongo alenga eza mawa tananga nyoso yo na zwa yango pour apareko tananga nyoso yo oyebi mais liso polele lelo yo olobi otiki ya pariko est-ce que bosololi na président Ngwanda oyo azali président la bino parce que yé mutasimbi ya pariko tika papa fanda kotanga papa mingite kongolenga mais yé mutaza président ya pariko papa afanda kotanga mingite respect na papa Honoré tunanga mituna o ningo tuninga na tiki nanga pariko na nakaki baninga nanga baso to sola bango bien na pariko tiki bango ngai na pareko sute yango na bisio keno na sala erreur mune na vinanga ndazala kata pareko il fallait na soutenir papa Honoré Ngwanda yemoko na sala erreur munene siko différence nini non liso polele différence nini ezali entre o soutenir papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba na apareko meka ko motsa biso différence nini ezali entre les deux choses wana apareko na papa Honoré Ngwanda idéologie au papa Honoré Ngwanda amemela kibiso mboka na biso zali occupé mboka na biso na mboka bapaya aza mutu aliboso wa tomboli mungongo abimisi biso zo la musi biso tolandaki discours wana mais discours ya papa Ngwanda
ya Congo est occupé biso sikola kata pareko tozo landela ngo ndenge sengeli ozomona yango na biso ke c'est mieux nazala ngwandiste ki nazala kata pareko la salaire tuna odombo osoloka na odombo mbala boni ngana convaincre odombo yakana pareko musere toke ensemble odombo ebisanga na bili sopolele na kosutendi papa ngwanda na pareko arangana kotiko chama kolanga na kati bosiko soki le ngana zwaka odombo akota na pareko belelo atuningani mais les sopolele tout à Rolanda va comprendre parce que papa Honoré Ngwanda Oazali président ya Pareko yé mutasala ki ya Pareko ce qui bino boza ko kima Pareko on peut dire que boza ko isoler papa Honoré Ngwanda bitema mabe biso bana Congo bitema mabe biso ngana koti na Pareko awa ba mbulu ngana sai na Pareko pora comme vice président na Salimbula boni pora comme vice président Pareko Allemagne na Salimbula boni est-ce que la poste qui vice président est-ce que la futa maga mbongo na ngai bande ko nyoso bazala Allemagne awa mutu moko te akotia tembe mbongo na nga na bimisango na makaba Pareko mitu karanga na tiango anje tokenda ka ba voyage par ci par là même na ça même on a réunion à Pareko na bikongo renga mata ko futa carburant lo mo tokenda na sala ko na batuboni ora bolingo à Pareko te Matondo mingi ya solo bande kopé bala nyoso toyambili sopolele boyebe ke toye ko lukaye to kutia na front shop ya ale pa mama kati li sopolele réseaux sociaux eza ko yinda na ndenga ko sakana te bato ebele balobi yo longo ya Pareko Olandi Sindika Dokolo oya sali Congolais debout eloko nyoko loba po eloko oyo batelemeli yo zali yo tiki papa no Honoré Ngwanda Olandi Sindika Dokolo oyo asali mouvement to bengi Congolais debout lisupolele yango bande kwa Pareko basiliki batomboki basali yo émission na radio Bendele balobi ke ya solo yo le mbongo lisupolele tozomona yo santé mituka cher lisupolele yo le mbongo ya solo lisupolele na lobi ndekolanga Kongo alenga. Est-ce que vous avez bakanga la mutuka salite? Kongo alenga. Obenga na karanga butu moi. Na bandanga musala nini? Pose wango zwanga na nini ndekolanga loba vérité. Toyebe okenda musala meli supolele. Motuno bande ko bangi ba yeba. Mbongo balobi yo li mbongo batuza ko loba yango. Babi yo Olandi Sindika Dokolo pona mbongo. Omoni batu bazo fingisa papa Honoré Ngwanda nde ba irresponsable ona zoka bazolo biloba loba. Na radio Bendele non? Eza li solo le kaki dimanche non? Oyoka ki yangote. Oui, bah tu nous sommes landé mission. Dimanche ngana lali nanga pongi. Ndeko nanga mbawa moko abengi pananga. Balobi ki rasina lali abitete bola musai. Balamusinga balobi ke mo général landa radio Bendele. Eza mawa. Bande konyo soto ataka bino radio Bendele. Eloko na ko ibisa bino atake mwana Jésus Christ. Bolimbi sabiso. Et d'abord erreur grave. Oto banda ko sala. Leno liso pole bataki na radio Bendele. Kongo alenga radio Bendele. Téléphone anga ngoti. Soko tela téléphone anga, okomona ba numéro ba ino pokeza na kati. Okomona numéro ya ko na kurutu libiteza na kati. Eloko pera ngina no ba fara toke na masolo wana. Mais yoza moko liso polele na kati ya radio Bendele bosala ka bebe sokuna mais ndenge ni ba benga ke te ba attaquer yo mbala moko liso polele boyoka nezali te to likambo ni. Kongo alenga yo sakaranga. Jour ba takayo. Kakala même monsieur wana wa bami benga ka les zero bemba komba ko batama. Jour atakayo. Ngale tu sabiete. Ngale tu sola kati. Ayebi bien ki ngana tu zalaka no. Poni na benga ngai tatu nanga Kongo alenga ndenge ni na salibo salibo. Ndenge na pese tolite. Oye ma finga gazi. Est-ce que peuple congolais a besoin de finga wana? Hara besoin nangote. Peuple congolais a besoin émission mo mesere na radio. Liso polele mon Congo ngola mutamela ka lotoko. Banda na botama. Cigarette, bangi, jododo, lotoko. Nini susu agene soki nini? Na ibiangote? Ozakaranga eski ngale bembe whisky. So singa di sobele sombelanga whisky na sobele whisky na ibiango. Banda babutanga. Mais naza ko lauka na esprit na botama boy. Mobeli bangi soka tali ngalo tipo anwale.
Vous comprenez? Mais c'est quoi, Ezanini, mon gongo, on a peut-être qu'on bangue ça, Tonini. Mon gongo est résistance, c'est qu'on tire la bangi sa tiliwa. On m'a dit mon gongo et qu'on bangi sa banguna Congo tiliwa. Bon, on a vu ma campagne de syndicat de Kolo. Mais Congo les Zamawa. Est-ce que Papa Ngwanda za moninga syndicat de Kolo? Papa Ngwanda bakiko tia ekeno akoma conquérir un syndicat de Kolo. On m'a dit niveau à biso ba congolais. Peine à regretter. Baninga musu ba koti la radio. Ba yebi ndenge masolezo tambolate. Ba lobi n'importe quoi. Ba finga ngamabe, ba finga de Kolo mabe. Est-ce que bango babi de Kolo? Alors bango babi de Kolo. Oh yebi mutute. Oh bandi ko finga kani bato finga Docteur Mukwege. Mais bato to finga Docteur Mukwege. Les lotos bakeno to gende élection président normal. De Koranga. Yo taliba Mukwege taliba okolia na Congo. Okolia. Mais tous à la série. Tous à la série Congolenga. donc, l'Isopolé Toloba, donc, il y a qui apparaît au côté d'un Congolais debout. De Koranga na sa libre. Linga na zolo bango ernos. Mutu moko te ko intimideka. Na sa libre. Tangu ngane ko sudi papa no ringwana. Batu boni bazolo ba n'importe quoi na komba papa no ringwana. Apoma o isangi ba preuve. Azalaka na Mobutu te ba preuve. Mais tolandi papa no ringwana na idéologie. Mpoke za occupé, mpoke za na baboka papa. Yango tolandi papa no ringwana. Ti lelo atike division ngo ba sekele. Soki yete berzo bibilo kwana. Syndicat de Kolo. Lelo yo. Aïe, albiba na mboka eza na danger. Asali mouvement citoyen. Asali mouvement citoyen. Congolais debout. Congolais debout. Syndicat de Kolo la biteka comme président Congo. Syndicat de Kolo ça non c'était que ngai na kozala candidat président non. Mouvement citoyen les Congolais debout. Biso ba suto sangana attendre la parti na yo. Attendre l'ingoma no songolo. Yakara les Congolais debout ensemble. Donc, comme alliance alors. Donc, oui, ensemble, tout élément. Tout tombe la mongongo pour la kolakisa. Pour la kolakisa. Ma besoin na mboka na biso. Ma besoin pour les caramba tout ça. Ko bomo pour les ko boma. Atika la biso mboka. Papa, liloba ndinga doko lango arate. Alors, l'Isopolé, toujours que na souka pour la maso na biso, lelo yo tongi toyeba message nini ko ko memela peuple congolais parce que tout le monde combat côté na désordre. Na pariko ne wolobi ke mobulu zakuna na kati to mona ke Ernest batu belé batu tout boza ko panzana na kati ya pariko bokomi ko isolé papa Ngwanda. Alors lelo yo comme na syndicat de Kolo. Alors message nini lelo peuple congolais akoyi ko landa parce que combat penza lelo et komi pito pale au pesi soso les batalobi kuna donc to yebite to kosuka wapeli Isopolé. Eh na ko ebisa bana Congo bazala maele. Na ko ebisa pe baninga bakotaka na radio yo biso to belelaka o tolobaka bazala maele. Surtout ba o paso balanda ngai na kati ya radio Bendele. Bolongo. Bokota ka radio ara te bolongo. Batika Rolanda radio Bendele. Batika Rolanda radio na ngai l'Isopolé na ebisa bango. Na ebiti na ebisa bango. Pour la nini l'Isopolé. Ngai l'Isopolé le aussi o mona muto atombole mungo na biki ngai l'Isopolé ale mbonga muto. Radio Bendele c'est Pesabino. Bambongo ya Kongola. Radio Bendele c'est Pesabino ke bambongo to sala ngoboy. Po ba ke ngo zo émission mo ba ke ngo tanga l'Isopolé responsable de Bolanga. Bana ba n'importe quoi. Il est poka hypocrite. Kulutu lipita hypocrite. Aso benga nga fantirawa. C'est bon. Ole kilanga makambo leki ngana zaraki te mais orke libita zaraki ye il est poka les Européens matang de ba bêtise wana. Kulutu lipita kotira ko benga nga tambo mo tela final. Il est poka kotira ko benga nga te na tala vina bino. Bon, Zaïro Bemba Zali nani, Zaïro Bemba. Zaïro Bemba. Nakata Pareko. Mais mon cher frère, na senga na batunyo sur les réseaux sociaux. Bon, Luka un certain Zaïro Bemba bon zo photo na ye. Bon tiango na ba réseaux sociaux. Bon zo ngai, bon tiango na ba réseaux sociaux. Bon misangai, bon tala nous na elo nyama. Vous comprenez quoi les gars? On dit biloko yo e pesanga ba ne. Tu voulais autre chose? Ezama. Merci ba pesa na mboa. C'est la politique. Ezama. Merci ba pesa na mboa. Ça chauffe chez nous là-bas. Vous comprenez? Na fandi à lobby
Maman moko babenga kaye mama azaka na PPRD. Azo koma na Facebook tika makelele yo kolabo. Mais maman oti la PPRD bato apareko batonga kaye kutumoi. Que tozu infiltré maman ou ataka na Suède. Maman Mariam Tungi sur la PC respect. Okeba bokeba. Moto a PPRD mo côté la biso. Yo atinda ka batu bakende ko defo bambongo na banki. Po ba ko pesa la pareko. Maman na ye moko azoluka 30 000 euros po pesa la pareko. Olele. Moto ba basa ko télévision. Na benki boni na ngai. Obandi ko finga ngai, obandi ko bloquer do tika makele ba kolabo. Na ninyango. Oh non, liso polele batunanga akini basinyanga ke basi bazuyo. Batunanga akini na ebise batunanga akini babiso ka bazwa babungi adresse. Babungi adresse. Azana pareko a Suède. Olia luka batu a Suède ba comme ebera pareko na e. Mais tala ba buso bo tout vivre. Maman ngale to sola bien. Na la problème na été. Pe jour ali boso benga na ebise na sina longo na pareko. Mais akeno komanga buzoba. Mais bande ko nga Suède bo benginga. Botikai, aza mama pour la président ONG Mapendo et ONG, il y a des femmes violées, des femmes abandonnées, bano baza abandonné, puis la diabétique. Ban ninga nga Suède, bato boyi bito bunda banaka la botikai. Asa l'effort, attendez ça va parler. Asa l'effort, atinda bato bakende ko defo bambongo pour la parler ko premier dans la côté. Mais ba mama ikoke, basala yango ava yo koma. Na pesi lekinanga mwasi, oya punda na parler ko na kata Suède. Asima Indo, Bambo Tebele. Matondo mingi ya solo bande ko pe balandino so to comme na suka masolo na biso vraiment la coco. Ernest Akei bo yepe to yoka aza souté bo zebele la pareko to ebité problème nini liso polele a pareko e ka boido. Ernest Likio boko condamné ndenge nyoso bolingi. Boko finga ndenge nyoso bolingi. Ernest Likio ayebi belé la pareko le kamenga. Ernest Likio apparaît que PC ma confiance c'est belé. Oh même ngana zo ngote. Tu avais un peu? Vous comprenez konanga? Ernest Likio tango ba bepani kuna. Et le koni nezanga kiti ba benga Ernest Likio ba fandi sa e ba bi ke belé. Ba solo la attaque ba. Kaka radio pendele wana récupérer Ernest Likio. Banda ko finga pendant une semaine. Denga na yo. Sikoyo le ki on a pas ko tomboka. Akongo pingi sabilo comme on dit qu'on a oyo kutumba ndenga na zoro belo eza lettre moko zali awa o batindelinga o Ernest Likio tindeli batu nyonso so la tangisio o kango sombo mais tout ça mais ndeko nanga ili so polele boy pourquoi bozo ko se dévoiler ba secret combat le komi boye bozo mona teke ipolete kanambe kuna ba rwandais sika bazali nde bolo ba mboka za l'occupation bango baza ko sepelata bazo mona désordre za na kati ya pareko parce que ba irresponsable pareko ngo de sinde diaspora ba irresponsable papa ngwanda pesa ke bango confiance. Mais bon là papa ngwanda longo la bato wana bo changer ya pareko non wana e comme mikumba papa hein e comme mikumba mon papa azwa décision et comme mikumba papa e division nyuso ayebi ba vrai résistant ayebi mi bali pe di basi vous comprenez ba irresponsable ngabe to solo awat ba ko kota radio polele les deux pardon ba e ba lobeli ngamba kamba radio polele ba silisi nanga ba ke ba bengi ba radio polele ba lobeli bango n'importe quoi ba radio polele on a résolé appel à la radio alors les polele wala liso polele wala liso polele lelo conseil ni ko pesa ilo poka o ya bendele to bande ko pesa e confiance consciente à mon côté ilo poka tango fandi saki résola bemba asaka la personnalité nanga apesa ke toli hein apesa ke toli na radio na do sali na laptop nanga na sali internet nanga radio bendela tikela ko pesa ngambongo te radio bendela kongola ata en Europe pesa ngata et si mais à radio bendele eza par côté eza papa ngwanda te eza ilopo mais ce que tala ndenge basakana papa ngwanda tala ndenge ba fingi saka papa ngwanda yo za kimbangu state mais kulu de libita kimbangu state ah bon kulu de libita kimbangu state nani makeleka na yo kaka za passer kimbangu state réagis que moi c'est nani Papa, c'est moi qui m'en kianga. Papa, c'est moi qui m'en kianga. Ok, on a respecté. Bon, tango et politique namba qui n'est pas c'est moi qui m'en kianga. Nankamba. Kuru de bita
osala émission finga ka komi kolabo ou bien ndeko makele ka osala émission keno kimesima kimbango kyanga ripo ayambira ni politique nambe raison de place on a politique est bizarre aloba oroka keno kwanat bana nanga mukolobo koyeba bato bo benga bango ba kolabo nde ba pesanga ba information na travailler na bango boko kamwa linga na ba le côté politique est bizarre politique est bizarre si on est là ce qui Félix Tshisekedi na papa Ngwanda il faut bakutana yoko bani mongongo nona ko yokango so qui politique c'est 5 qui non bakutana yoko bani boko fika zo papa Ngwanda le congolais l'isopole à libre banda na botamati le la solo ka kitoko problème na mutute alors l'isopole le to comme na suka poto kata masolo na biso lelo comme na congolais debout message nini o lelo okay ko zo kuna na pas syndicat dokolo makanisi na ezali nini poto sukisa malobe pesa melio congolais debout au koti na kati masolo ezandeni na kati ya congolais debout makanisi ya ndeko syndicat dokolo pas à la Congo tous à l'ensemble poto bimisa mboka na biso na kati ya pasi na kati ya pasi na kati ya boale yango tozoka biso pour la syndicat de Kolo soka zaki muto mususu afandi na est-ce que dans la besoin mais atali mabelo les alliés attendez les européens bazo fingai mawa les européens bazo banini syndicat de Kolo za mu Congo biso ba Congo bana ba mama à étranger ndeko nanga ba Congo ya kala yo mu Congo noko ronde tatana ba Congo ya kala oui mais oya lelo etaka sunni kona hein ngaba mali kilanga bibale ba botra ba Congo hein ngala ba leki nga ba Congo ebele ko dans 15 na mona bana na tikino bazola ki bana bazaba barega jamais vous comprenez kona bana ba papa ba Congo syndicat de Kolo tikino o syndicat de Kolo botami na poto o syndicat de Kolo botami na Kisasa d'abord un azana droit ya nationalité wana abotami na kati ya mabele ya Congo ndeko nanga azape la combo ya ba congolais tala Congo mundele te est-ce que tomoni combo syndicat ono o Pierre syndicat Laura syndicat tomo la syndicat de Kolo moi na donc azo sala bokoko na ye azo sala bokoko na ye boko finge bon o yebi mutute syndicat za sérieux oyo kaye na gouvernement nani Congolais na gouvernement nani syndicat sala syndicat boma nani o lelo batozolo ko tolo ba syndicat na olingo soutenir docteur Mukwege kende pas docteur Mukwege peuple congolais to solo la pour mboka na biso tolo ngola buzoba likola buzoba ba Rwandais ba bombiso combien tilelo Rwanda so bomaka congolais mais biso to discuter l'isopolele ba pese mbongo pa syndicat l'isopolele radio mobimba patriotique au lieu de zobilo koyo il faut boloba pour le peuple à télémané de télémissa est-ce que vous ne comparez ngaina insérer les zéro bema la bendele na musalo à mobiliser le peuple les zéro bemba à ça la vidéo n'enga na la vidéo comme bonangai Peter Ochuli Kaombe ye les zéro bemba na 2011 c'est message avec Kinshasa azonga na Kinshasa bande kwa radio polele baebi bande ko radio nyoso baebi elle a qui biso discours ko c'était papa Tshisekedi alo bango na radio so qui défend bat takae mutasanje maboko merci Congolais nga to continuer ma solo Congolais debout biso nyoso Congolais debout boya syndicat de Kolo boya ko soutenir syndicat de Kolo boya ko mona syndicat de Kolo nina memeli bino imideo te tuna ye Dokolo iba nini asala gouvernement nani prouver okomona kabandi ko peta munoko Zairo Bemba ngana yo to sala émission te Congolais nga pe na balandi baso ba mesana kolanda biso na ba réseaux sociaux na pesi merci na radio Bendele na eloko basali nanga me bako futa po nyoto saka na mokili to futa ka na mokili mama nanga Esther mama Coco ya ba Coco mama merci la Coco de tous mama la Coco de tous merci mingi mama nangai merci mingi na ba mama nyoso bobengi ngai ndako tanga binote bozawo ya ngai merci mingi
Merci mingi na mama la Zairoise Ikoke. Na nyoso yo la kisinga bolingo merci mingi. Na bosanité mama Ngwandoline. Na bosanité mama Morine. Mama nanga bozebele merci. Pe ba leki nanga nyoso abasi pe bana nangai. Na pesi merci. Maître Ochudi mon fils. Apapene courage. C'est la vie, il faut le monde a biloko aboye. Au monde ndenge mokili otambola. Merci ndeko nanga Congolais nga débité et le nini yekobakisi. Matondo mingi ya solo papa na biso liso polele to comme na suka masolo na biso ya solo bandeko to yambaki bongo liso polele boyebe ke biso to zali ba pandisango tango likambo kutamili biso ne sika nyoso to kotika yango boyete yango esengaki ke to kutana pe na liso polele to tuna mituna to tunie mituna na likambo zali koleka bandeko to za na bolingo to yebeke na komba oyo to zali kobunda mutula mutu azali libre pambate to signaka ba contrat te contrat zali kaka nde to libéré mboka ya Congo nde sika wapi to kozana sengo tala ba combattant eloko na lobaka ngo tango nyonso fruit oyo bino bosili kosala soki bokebi te tamoso bokoka kolia yango te mais soki bozana kenge bokosala penda malamu bokolia fruit na bino na ndenge sengeli ezaki ya bino ndeko Kongo alenga bandeko totika polémique Congolais totelema ndenge sindika dokola lobi Congolais Kongo alenga na katiote omoni makambo ele kaki le 9 tuna kingawa mais makambo le 9 wana eza bana mboka bana pareko bagendo sangana po basolola pona apareko na bango ezokufa po ezokufa pesi ekufi po basangana baka kosolola baka kotombola pareko tozaka na kati ya réunion wana déjà mutumbo ngapa abenga partir à Londres que ndekora biso nono makwanza sa publier déjà qui apparaît ko ekufi bolanda ina pokwa nani muto informer nono makwanza kaka ba cadre apparaît ko wana oba yeba kinini zuri kana kati kunati ba benga docteur lo banakata apparaît ko ba infiltrer baza kuna ebele ni sokolele ba to comme la suka nono makwanza banda ko sabula vice président apparaît ko oya zala ki invité ba invita ki na bana apparaît ko aya koyoka bazo sangisa mbongo pour foutre hotel na miso nanga vati nanga de makiti na hotel ndekoranga ko lutu nanga dokabia tala ki présent bazo sangisa mbongo mais ndenge bazo lo bakeno papa wana lembonga katebe katoto papa wana lembonga moise katumbi pour kabola pareko ma fingo bazo finga mais papa no rengwanda papa zala très prudent parce que ceux qui bazo finga vice président na yo baza ko diaboliser. Mais pourquoi pas donner un jour où la question deuxième face na bango? Mais eza mawa. Ba vidéo ya réunion wana. Banda kitina suka ngali sokona zanango. To bombana, to mi pesa ba respect. Parce que ba réponse na biso eza biloko ndengo wana. Olobi ngana zongo na bwaki. Olobi ngana zongo na bwaki. Merci Congolais. Matondo, ya solo bandeko to comme na suka masolo na biso. La coco de tous c'était Esther la grâce de Masuki mbote mingi star nabiso superstar Anita mbote tozaki awa na Fro Shop ya papa nabiso Alain oyo motema mama Kati na Milaim awa na mboka Colonne to comme na suka nzamba pambolo liso polele courage yango zaka boye ngai moko pe bataka ngai na ndinga ko sakala te mais oyebi ke sokoza moto so déjà molende na likabota les combats il faut toujours bundaka pour la combat et allez bongo la combat continue ya solo syndicat dokolo Congolais debout biso to soutenir Congolais debout eza na problème te bato pe bazali CCDP zali pe bango ba soutenir papa Honoré Ngwanda président Odombo bango tout bazali donc tozali belé Bobo Congo mama ranga mama Siamai bato belé bato la bato bazotala mais bato tout sous ces alliés Hippolyte Kanambe il faut occupation ndenge ye moko papa Honoré Ngwanda lobaka mboka eza na occupation to comme na suka ali sopolele nzamba pambola yo na libota na yo ozonga malamu mbala semande to kosola lisusu matondo mingi merci Congolais ingeta ingeta